makambo corona oyo ye tulobaka chaque fois siko yo place bobate meliwana ezandenge nini ndeko nanga chaque mutu se vérifier tulobaki nini onga soki ba na kokakate soki na bimite na melata trop bouteille lelo bakangyo umeli na ndeko est-ce que bomio na nini mo muki ona staff soko cheki ne konzoti lelo ndeko nanga na okosote ko luka ko progresser na vie za volonté motema na okubano vérité à moins que forcer ko posanga kop wana soko forcer tikeli nzambe mais biso tout osa batu ndeko nanga na zolo ba chaque fois ko lela auto zolo lela ka chaque fois tika ko pesa ka vie na o forte tant que zanzo to makasi nzamba pesio maladie na zolo bango na vérité na se plan na muto zo telinga na ko bitelongi na moyi bazo seka e mazo sala musala ata ya muke bimisa ka ba miete mazana courage ko tela ngelongi na moyi ata zine ti baninga te mesoka ke na ndako ata juste ata bimisa ka mukokoli ali panama ya sukali nzamba pambola ko pera wana ndeko na se plan na baninga na ngami susu na ba journaliste ndena mona ka bango tant ba yaka ti za copy na bango yango na pesa ka bango lipa yango nde sala ka bango basala na boy ke ene ba copy muso ko beta et simbité mikolongo fa na tamor wana ozana metier na yo sala ka mikolongo et simbité na ko beta tour pa ba piringa pe na tela ka pire a pirité hein ke ba ko zana ba camarade di 10 mais tantôt dende ya vrai 8 ya faux na ba chaque fois position de faiblesse so ko za piaker tala ka banano kendo tala ka loko se tambuso bitambu za tambusa te bitambola tambola o ke ne pa bande ko na bino mususu ba za kana mwana fiske tant yo ke tala bango njo ko tiki di solo pa na bango surtout bandeko ba qualifier bon surtout ba zanga ka comme si ba ko flatter bango yo na ba ki o ke no tala ndeko na yo na pese ke ndeko cop no luka ta o chola mame o landa cop ko peso 100 francs bo kabola na baninga yo landi bandeko po ba chelo ka fufu na tike ba ko sesso misa musu na lopangu o komi loko la boy sa oye baba soko saka mwana ya ya tike la no ko mabele o moni ye azape na mwana ta matan si na nga propre njo ka ndeko sali misa lo ke ko torchoner si ko manga te panini o bi mi boy mais soko ke ndeki na copy na yo sali ki poli ko 100 francs nzambe ebi ke soko zuite wane komi nyongo na ye yango o 2020 na 2020 oyo tu esa permis po na nga so na bi tu esa permis yo ka kwata pe ko ti manka sans so comprendre ah ça déjà yo yebi po mwana musoko pese faute ndoka che bango po e a droit na mwana senga bota mate pecha quality na ba 18 ans po tonde 18 ans ba bengani yo na ndako biso ati ba 25 30 ans aka yombe à la poursuite du père quotidien na ki nana na te so comprendre ah on a pese privilège que na vie ndeko landanga bien kimia batu nyonso somona na kisasa babangisa ote abonga bonga te tala na misu yo kopi na ezala ya salite ezanga tina lingango nga ndenge na zao kopi na nga na sala kezana mwasi azana nga sheri blandine pasa za ayebi ke mubai na nga ye wana kopi na biso misaka lipa yango yo soko za depite ki depite na o vivre yo soko za sentinelle vivre na ki sentinelle na yo yo za coopera mutu to zo vivre la poursuite du pain quotidien fina zo biso voye est-ce que nyama lokola mbembe soko talie a nyama moko na zamba selonga mama na bolole ya banyama po mbembe po mataka nzete musu esaka ta ba 3 heures du temps est-ce que moi sa mbembe boye po mbala za bolole mbembe za mama na goi goi donc na nyama ta fulimele ke na courage po mbembe pa koma wana na ebisi yo jete mbembe ko longwa ka pa koma ta 5 pa moi ko sile la wana pa komi nzete kuna te na te comprendre mais ba nyama ba patron na zamba te bloka ba lion moi na lui abika ke papa na ngaza milliardaire a zamba po kanga ka tule nyama na te so comprendre bana ba soda na zamba ezalo ko la nyoka nyoka za soda na zamba po tule nyama mna ke sispe bana nyoka ba mona da tata bisa za soda mtoko kote kasho azate po nyoka so sakana kasuyo na te so comprendre nyama lokola mboloko nyama moko a gentillesse bobote leka na quartier on dirait kolo yo tobenga kosoki kolo na boko tenge kolo wango moni mboloko inosa mo wei akuta ngana ba problème na zambo ba mutuno makolote donc ba sala ke ka passe pelisa ba nyama mususu lui anuka kaye le pas na luka kaye ba lieni ba luka kaye ba lu ba luka kaye tala mboloko yo moni mboloko soka nuni alo ba pena nzambe merci neti mboloko est-ce que koza na libaba mboloko ke luka makuba lia yo safo cha mboloko te aya na modele ke se presa banyama musu na bilei mais ye pas na biloka lia ka machichi na tso so comprendre
tala nyama banyama tu dit pakasa ba zèbre ba cheval ba mboloko ba sakapena na minu mais comment tant ba kangake na nyama msu ba zo soye pa misa minu ta soa boboto eleka ngo kufa na bolole na on appelle ça périmètre na vite comme na lero nyama sokolo nkoi okangi mboloko su mboloko mboloko pe soko tourner soa ko ina lokolo boso na soana oye ko inda e inda po mikolo to komna kisasa corona ye danger koti difficulté koti partout ndaguna fo bi matama suba kanga kadena po soko chembisi na moto bi moko subo comme ça otabe tata lupanga yibi locataire musu na moto taka tata lupanga yibi musu na moto ko funda wa soko mekia bi miso préavis otale kana mutuka mloka kamezo de mari ona zo soso comprendre ngana zo pe soko périmètre po mikolo kenge komi difficulté komi danger ye bisopé on a ti Congo boboto le cas baso ba ki o corona to bete corona ça so corona ngona ba condition ki ça so ngana lambité muninga lambi malgré tu na pia ki mbote boy sikolera ko senga na ko senga ndenge ni ata yo moko masa nanga pena to bibi na ko ba si mili pa pena ba cha mateka che biso no biloko belité so tant zo lia mateka ngo sika masa pa ina ngo sko na boya ko kata pona corona ko ta za na ke ndo luka mai pona suka maboka pena ya tant que nous sommes en train de nous faire des choses, nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de nous faire des Kolia qui s'est babi 1 mètre, badi yo wana 4 boules. Ma sa mère, ce maboko ya olia. Ce qu'on a sa ni. Taka, mission Afrique, tu as un amas aussi. Comprends qu'on a l'obawana. Et l'on a l'obipé. Na vie, tu as ça. Et belle, tu as battu mina bandak. Tu as olia non ni. Un, tu as un congélateur, tu as un frigo, tu as la raté. Tu as un bon banin. Kolia qui s'est fait chelon in amoi. Tu as un bisou bandak ou les 4 degrés. Mikolo pas. A tous les foutes, les locataires, ils ne sont pas comme on dit, ils ne sont pas ONG. Ils ne sont pas comme ça. Mimi, tu regardes papa, il mange, il va te faire un pipi, pipi, pipi. C'est ce que je veux dire. Moi, je routine. Je suis en programme. Il y a un côté. Si vous avez un bateau, vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Combien de filles vont faire dans le pangu? Combien de filles vont faire? Si vous avez un bateau, vous avez un bateau. Si vous avez un bateau, vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Vous avez un bateau. Vous avez un périmètre. Vous avez un bateau. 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 Vous avez un Asala nipo na binu. Yepi bo teleka. Bana ngopa mikolo ba pona miku ate. Lobo kana musino kola ye. Ona bazo ko seli eh tata na yo cha musuni. Ota mwana tuki bakati kuti mka bambina se pi. Ota eh yo. Anga sa nga penda ko zonde boro na musepe ko ekoli. Ya mwani nga bagi mikolo fe na pilipi na nga fuwa chango tanga wisi. Pona mwani bana mikolo ate atura zo pese fufu na pilipi la zo mina. Nga mwana mbalisi mwana fufu depi na gardia na bebe weni. Moi je l'ai pipi depuis na gata là. Na si ça fufu na bana ba voix, c'est ndoka bana na ba banda pipi li kala ko le katanga. Ngana bina cha pipi po ba lapa, pa po ngama ba. Ko kana. Na pesa ma, je ba chi ba gesho na pesa ma yoka abu ya maka. Atanti o so ko meminga ngono kid bu mekoto, e ko tonda ngambi tala mwana o challenger. O mwana ninyo. Hola. Na maka fufu ka. Tala. Na ko sete awa fo pika, yo mi kolonga. Na lamba kana pokwa atana ya fana nda na kufana pa baninga masolo gouvernement masolo nyosa corona na sirisi na luki ben formation mauve matina nda kota lopango ale batu tu balali chema me na bika na betsa bino esengo pona ulaxe ke courage me na vi ndeko nanga na pesa conseil na pesio mi linga fa balinga yo tombe na periode yo même ba confiance na famille sili dossier na ko tambola pa famille to ke no mitika mikumba ba chola yo tika ta lokola la kanzala baba nga ko tana bilamba ningo la ta ka ba kanzake ya ye yeyo
Si tu as un peu de temps, tu as souffert. Si tu as un peu de temps, tu as passé, mais tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps, tu as la dignité. Conseil de la PES, au 2020, nous avons un peu de temps pour la commission de l'eau. Malade à corona, tu as un peu de temps pour la banque, parce que les bandes sont en danger, ma casque, les gars, qui m'a dit ça? Il ne peut pas se poser pour le temps de la mingité. Et puis, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as Bana biga so corona te mera Congo bololo mera ngange o kuna komika ka mera Congo bolama te okufa pamba zala les et puis pona ko pesa mo conseil ko ta suka ba jeune botika ba zododo bo mo fandre ba tu bateka ba masanga wisi ko réunion ozo bata manini sala nini ko bata ma vie sa no mulai yo zana haja katika ta fio ko meta pakato che fino a suivre ko livre facilité eh. Et bien là, les jeunes, les filles, ils vont suivre. Au commun, pas qu'à te, difficulté à Congo, quoi, les tunions. Ils ont une salle, ils ont une salle, ils ont comment ils ont une langue, ils ont une langue, ils ont une langue. Je vais conseiller la vérité. Je vais vous dire, au moins, ils ont une salle, ils ont lobby, ils ont la responsable. Na quoi la vie, ils ont une salle, montre la salle, l'anda montre la salle pour que ça joue bien. Conseil, je vais vous dire, tu as une salle, tu as une salle, tu as une salle, tu as une Toboite, makamuto soki na pasi tala. Mutoko langa. Vome ba sekanga na musalo na osale ya salité. Ona ebi ke soki na jete 100 francs na lali bien, na devi pa mutute. Ata na lié malewe zangatina, mais na tikeli nzambe nyongo. Seigneur na bimaki. Olobaki mutalo kana mutoki na ye. Foti na ngate pesa na pante. Na bimaka na chakelo ngina moyi. Tande na tambola, na bundi bundi ebi o e mona nipo na ngaya ngoyo. Wano tikeli nzambe nyongo ke. Aibi kite mwa nanga zo bunda, tika na fungula hii. Me yo nanga, ofandi na oboe, kobeta masola fami, komicholisa, tala, na oloba verite. Umoni vi, ebo ngakata oza la piaker, ofanda na ndaku, mozana ba kalikili malamu. Pomu kolo ntamba kufungula weko simba, ke ofando boya kubima, meomi pesi na buzoba nyose chaka vikaka. Kota kolangwa mbangu. So mwani kia mutabimisi, pomo somba butei, weko cha mutu. Drink na drink, drink na drink, drink na drink. Na zo yebisa yo. Na boy te za bien. Après kwicha lelo e roza sou lobby. Après a lobby lobby okuna. Or yo ozo kan zo bata na sima kwiti manjo ande kitala tala mande fezo kende na kokola. A jezo pousa na vie zo tikalo na retard. Na zo ba no vérité. Ba kate la vie corneto kwa camarade Nzambe. Na bino ba to bobe ba kopeka. Ngasa ko 35 ans patron yo. Ola la Nzambe na tolo po ebise chemin vie. Tala. Na mwana kutu ba patron ba leka mbongo. Bana na bango ba pesa bango facilité na vite. Loko la leka akoli sa rende bien. Mais pour na vie ata pesa compagnie. Leka non loko moko sala bango na pesa compagnie. Na ko sote. Longwa na ndoto ababa ko kate la vie corno ndire boko ondire nza tala. Ndengo za wana. So ko sika 30 ans patron yo. Oyeba. Yo ganti ba nyama nyoso ko bazaka na mire ba lia ko fele na zamba. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est en train de se faire. Il y a un autre qui est Ya kokto sanzambe pe abate la opo wana banguna mso yebito solo kana bango balukaka yo mais pona ko bonga conseil kaka elongi na moyi ko tuna ne obonga te ko bongeza nde to liaka to lesa kanjo to sokola katito ko la katoe barate to si dikaba nga ko petit massa vieux pire père yo sukaka wana conseil kana opesa yo condition milelo yo ko pesa bikilate onga na lingaka boete nyoso linga. Où est l'air à challenge? L'onga na makama minene. Muta malade a sa fierté, ou est na kosu kosu. Période de ça, zonga, tamba ne kenge, tosa challenge. Et konzoe le ka. So zana 10 000, fete le ka te, période zana crise, ou est bilobite. Mikolo, so zimbongo tala, bima mote ma mabepa ba ninga po tchan zoto nona sécurité. So on dimelinga. So on dimelinga, kobongo komi pembe ina yo. So boko yo kanga etalio boboto na yo bimiso zo ba peka bato lesa yi bango bako chola holo lobby so yo bité.
kutu bako sa ka masana otala muto nzoka kimi biko za pierre mais botambola nae akemela na robata mare le masana tongo ah masa ko tabe riche za gisom wana bise myola ina ngoke nega ah masa benga na telephone te afente yo pone biso chez ma vie zonga na tan weza control technique ya vie che la vie na ba rétroviseur on dirait camion meyo moko sino te opia nga raison waza na matoi vraiment na sepe na bino nyoso na tinda bino mbote ya koli wewe ko kokai mbote na ye weza dongi ya mwana mke wewe ko kio mbote na yo donc nzama pambo na le bino tu fort botika la malama sont tes pas.